Ngonge belemi ya kopesa bino sango na biso lokota ya lingala ya mokolo mwalelo bipai bonso bozami topesi bino mbote tika tofungula yango na etuka ya chopo pona koyebisa na bino ete mama F Bazayi ba ministre atalaka mambi ya nzinga nzinga tope environnement awuti kokanga kompani moko ya bandeko chinois kasi pona koyeba tina ya bokanga miyango tolanda bolai ba sango na Serafin Yokai. Mobeko esali lokola libende soki telemi bagumba kayangote mama Eva Bazayi ba masudi oyazali bongo ministre oyatalaka mambi ya nzinga nzinga tope environnement et développement durable asomi mikolomi ye mubembo na kati ya etuka ya chopo uta etuka ya chopo mama Eva Bazayi ba akuti kompani moko ya ba chinois eye ezali kobebisa mai pe koluka mabanga ya talo na ebale Aruwimi zokande bandeko bayebazomi ata na mukanda moko te eye pesi bango nzela mpona kosala mosala oyo bazali kosala kuna lokola mama ya mpiko mama Eva Bazayi ba yazwi mukano ya kobimisa bango na kati ya mai pe kosenga na bango ete bazwa biloko na bango nyonso misala bazongisa yango na ngumba Kisangani yoka ye moko ndenge abetaki lokole ntango amonaki elobeli na biso. Betali polisi ya mai ya rui mebiso nyonso bakonzi baeto utaki Kinshasa Kisangani pe basoko tukomaki Monganzo totali tomoni tosololi tomoni biso moko na miso eloko tokoki kosimba ya liboso ya solo mai mabebi ya mibale kotambola ekomi mwana difficulté po exploitation bazosala wana ebebisi ebale zelo etelomi partout epui tosengeli koyeba ke société wana ya bandeko na biso ya chinois bazali na mokanda oyo epesi bango ndingisa kaka ya bolukaluki to permis de recherche kasi bango bakei nde na kotimola mabele kosala exploitation to kopuka kita oyo ya mabanga matalo mazali na mai bapesamaki ndingisa wana te na yango lokola madame ministre ya mine asilaki kozwa mokano ya kosuspendre nano misala na bango kino tokomona malamu bango bayokaki te nde tozwi mokano mayambo maliboso mozali kolongola bamashine wana nyonso babengi badrag kobanda lelo te kino le 25 février esengeli bamashine wana mamonana na mboka na engumba Kisangani pasi pe mawa makambo ya boya solo mona ekolo Congo démocratique akoki kosala yango na mboka bapaya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tolongwa na etuka ya chopo tozonga awa na kati ya nguma mokonzi Kinshasa mingi mpenza na 10e rin ya limete mpona koyebisa na bino ete bandeko ya UDPS ya force du progrès bazalaki mokolo mwalelo na nzela mpona kosenga motu ya mwana mboka Jean-Marc Kabund tolanda yango na Serafin Yokai. Lelo na boulevard Lumumba mingi mpenza na permanence ya lingomba ya Union pour la démocratie et les progrès social na 10e rue limité ezalaki opesi mbwambwa aboyi pamba te bakombata lingomba ena elongo na lisaka force de progrès batambolaki mpona koluka motu ya Jean-Marc Kabund mpe kosenga na ye alongwa na ebonga ya ye ya kokamba kaka ndenge bibini bizali kolakisa tala ndenge elekaki oyo ya boyi ekomi opesi mbwa mbwa aboyi na lingomba oyo ezali kokamba mboka makambo ya soni boye esalema nano tomona te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nasango mosusu bosengeli koyeba ete toma zangi antoine abeti lokole mpona makambo mai mazali koleka na etuka ya nord kivu azalaki na elobeli ya erite tubelando tolanda wuta mokolo malobi moleki nde motango ya essence mpe mazout ekomaki na talo likolo awa na enguma mokonzi Kinshasa mpe na etuka ya Congo central ntina ya talo eye ezalaki pamba te bosengeli koyeba ete ezalaki na nzela ya mokolo to moye ministre ekonomi mwana mboka Jean-Marie Kalumba atiaki nsima na ye kosolola na boko baopérateur économique bayeba te kaka bamazout mpe essence nsima ya masolo bazalaki na yango lolenge bayokanaki motango ya essence mpe mazout ekotekama na lolenge loye essence ekomi na motango ya 2095 francs gazole 2085 francs
pétrole 1700 francs, pepo na mazout ya pepo tope ya avion jet A1 et komina 1575,43 francs congolais na litre. Pepo somoleki boko ba bituka yeko le Congo démocratique ba kumi mutuka pe ba tukutuku ba komaki na kokoso pona kosala mosala na bango pamba te bazangaki esas pe mazuit pe pesaki bango pasi pe mobulu pona likambo etali transport a mingi penza ezalaki na etuka ya Grand Katanga pe omonele mo yeko le Congo démocratique mobimba ya solo likambo liye ekosuka boni tango tozo luka ya kolia eza pasi pe lisusu ekomi essence pe mazuto koma na talo makasi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bilili o bauti kolanda ezali na tina ya motango ya essence o esili kumata mikolo miye tozali nango na boko bapa pesa si nguma mokonzi kintia sakasi toko bana sango na biso ya mokolo mwalelo pona koebisa na bino ete Toma Zangi Antoine na Beti Lokole na tina makamo maimazali koleka netuka ya Nord Ubangi tola na neritie tubilandu. Makambo maimazali koleka netuka ya Nord Ubangi ekomi kosisa bayi politike ekolo Congo démocratique soyo monoko. Ndakisa Toma Zangi Antoine ye azangaki kopesa makanisima ete mpona likambo yango. Ntango azalaki na masolo elongola bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo opasi omotema toyoka ndenge abetaki lokole. Eloko nakoyebisa bandeko ya Nord Ubangi babubi bino mingi bakosi pe bino mingi bayebisa senater na bino ndeko Basil oyo azotinda assistant na ye bozana ye partout ye azoloba parce que assistant na ngai Bruno Barabutu soki azoloba ça vient de moi na lingi ke eloko azotia na monoko ya assistant ngai na assistant ko sala debate na préférer que ye moko aya parce que to tambola kina ye aye psabiso pa ya ngai comme député national soutien na ngai ezana niveau nini. Bongo soutien au Yangai na zokene nango contre soutien na bango ezali pe nini parce que ngai na zo soutenir ye il faut bango pe bazana contre soutien na bango pona ko renverser total est-ce que ngai na zo soutenir soutien na ngai de l'équipe ya bango o ke bako ko renverser et à quel niveau que au sali komba ndeko pamba parce que bazali na eloko ko sala pona population te ko ye sa population lokuta ngai na ligne ke bandeko ba ya ba lo ba ke non to kenne ki ba lo ke signer eloko bo ya ke na ne yo boy. Parce que si tu n'as pas de bazar qui est en de non, document pour les acquis que Yom Otoko Pessa. Non, document pour il fallait que Yom Otoko Longwa. Baye dit ça par Nanga comme ça, population a yéba. Moi, je n'ai pas dit que Bande Oiseau distrait. Lobby lobby a wabaké pour porter ça. Ou Babé Yango requête en annulation, il y a message, il y a vice-ministre à l'intérieur. Mais Nanga, tu vas le papé le coup que démission d'ailleurs est normal parce que déjà bah qu'est-ce que la motion la censure ne y a démissionné maintenant on peut pas retourner bah comment on a démissionné avant de basali motion là bas ou comment on a que non partout au bandeau pas autant mais autant dans l'okuta lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende na komina makala pona koyebisa na bino ete bapulusu baye bazwami na komina makala mingi penza na quartier mikasi ki sente pe bolima bazali konyokolo penza bana mboka baye bazwami na ngambo ena tolanda. Likambo ya kokanga babilenge mikolo miyene ekolo Congo démocratique mingi penza na Kinshasa ezali kopesa boko baboti pasi pe kozangisa bango kimia. Tolobi boye pamba te lelo na tongo na komini ya makala mingi penza na Bioko bakartie ndakisa mikasi kisandu pe bolima bapulusu bakitaki mingi penza mpona kokanga bana babali baye bazali kosala mobulu kasi ya pasi ezali tene sika bakanga bana mibali baye bazali kosala mobulu bango bazali kokanga bana babali baye basali ata eloko yokote opasi omotema boko baboti babeti lokole na lolenge loye toza na insécurité makasi na makala toboite kuluna ebundama me basoda baokanga bakuluna te baokanga ba innocent parce que bayebi bilonga bakuluna bazotika bakuluna bayokanga ba innocent bizo twana bana babundaka te batika kokanga mutu nyoso baluka bakuluna bakanga toza na insécurité bakomi kokota tina banda ku crime komi makasi. Po balobi ke la police eza po na biso na ba bien na biso mais oya biso awa do to koma benga bakutu miyibi ndati ngane na zaboye
ce qui moi nanga outi musala na akene musala sona na yete nazaka mal à l'aise do sona moni pe na yamba kenga bisheri na sepele ko mona yo ko kanga pamba pamba mwana ko tema na balabala mwana ko fana porte lufau bakangi en plus bakamata be éclairer na ebite be éclairer na armée baza banani un éclairer na armée aza nani ba petit na bango ba kuluna baza ba kuluna kala batika ki kuluna bango ba benda bango pembeni bakamata ba teni balati saka bango ba kubimisa maloko ba policier na mo na za victime so mena longola bilamba awa na za victime na za innocent la police a dit pardon to vandi même aussi en étranger même na bangola wana ba otuna yo airboye ba yo tika yo même na adresse ou salon oza mupaya étranger la mboka ba to a protéger yo mais biso a protection zate papa na biso ki sege di papa tel na biso makamo papa na biso yo za papa ba ne belé papa otili biso makade mi papa to sepela ta pa titi na biso bana bazo nyo kwa ma ba misu bazo kulu na bazo kama ko kanga ba innocent papa na ngai ba misu su bazo ko ba na ko yiba papa amanda 100000 ba 150000 ba 60000 papa tala biso tozali tozali basone insécurité to basaki no principe pense komi to senti mal ilesa ki bulona e koti saki jeep e zwa ki bato so bakene ki bilang to lingi boti na biso so su sécurité po eza na tongo baka ngaba mibala pa wana ni ben clairer Lokole ya Congo Tokoba na songo na biso ya mokolo malelo pona koyebisa na bino ete likama moko ya makasi esalemaki na nzela ya lufu wa pepai bato mingi bakufaki pe basusu bazokaki tolanda Makamba na nzela ya motuka nekolo Congo démocratique mazali naino kokoba. Tozali awa netuka ya Congo central mingi penza na nzela ya lufu. Bokoba na mboka basimba ki nzela pe ya kokende nzela ya lufu kosala mimbongo mia bango kasirikama ya mbalakaka ekomeli bango. Mituka mibale mitutani mpe batu babungisi bomoi bwa bango. Komono denge likambo yango esalemaki. Et puis si pas si peu ma wana batu bazala ki na zinga zinga komono te batu babungi si bomwe babango na mbalakaka na ntango ba bimaki batika ki mabota pona kokende koluka na tina te bazwa oye koki pe bonki na bango mpona kosunga mabota mabango ya solo bomwe ya moto zraka na motu ya mingi nzoka nde komono te batu bazale kokufa na puwa saboye ezali penza kopesa mpasi mingi kati nekolo Congo démocratique na yango tokobwa kambela epa ya basofele ba yeba kosala kana nzela ya national numero 1 ba yeba kokumba mituka na angele mpamba te na kati ya mituka bamemaka banzete te kasi bamemaka nde batu pe bomo ya moto ezalaka bongo na litomba linene mpenza epa ya bakonzi ya bapolusi ya nzela basengene pe kosala angele na ntina ya kokebisa basofele te basalaka misrami ya bango boye esengeli na ntina ya koboya te makama lokola oyo ye koka lisusu kosalema te na Congo démocratique bibembe ya bana mboka ezali kotangama mokolo na mokolo basusu bazali kozwa makama ya liwa na nzela ya makono basusu bazali kozwa makama ya liwa na nzela ya badongolo miso mingi penzela monyere ma ekolo kasi trate awa na nzela ya lufu bana mboka baye babongisi bomwe babango na liwa ya mbalakaka tika temelimo mabango mipema na boboto lokole ya Congo ndakisa yambo sima ya kobungisa general de fa bosenge koyeba te balanga nzembo ekolo Congo démocratique bawuti kobungisa lisusu moko ya balanga nzembo na kombo ya kas kasongo tolanda Nasango ya liwa ya kaska songo ndeto sukisi basango na biso ya mokolo malelo sima kamere zalaki Olivier Longwango na realisation ya Dieu merci ki fwa pe basanga lelo e kambe makina Serafin Yoka e bongisa makina Ibrahim Kous Balak e longo na bango totombe lino bolandi malamu ya manaka kanal Congo Television putika na malamu.